biso toboyi accord Kabila accord azo kosa yenda sengi president na biso aloba kete obomba ngai bona mabena sali na Congo eleki mingi soko tiki ngai makoboma ngai me mabaka Kabila ndeko kangaka Kabila yoza zoba ya mama ozo telema ofinga mutuloko la president de la republique oazali eli et pas la peuple mwana mboka wa reconnaître nzambe ajui ki tia pesi nzambe ndumba moko boye olazi na mamna tata ozui mwana obomi mboko bomi ba tata ya bapepele ngala sema zonga moto bona nene bokonzi nyonso ekotaka na mboka oyo kaka yo na se kokangama kangama na bango okanisaki oyo alelo akangama na yo lisusu aza mwana oboti aza mwana oboti mama Et pas na biso biba weza laka. Mama, bile yo, kikoki. Bona fachi, te, beto. Obenga na molimo tingakati, abengana. Obenga na molimo tingakati. Voilà, bonjour à vous, fidèles internautes de Biza Télévision. Bonjour à vous, le boss numéro 1 de Biza Télévision, il s'appelle Carlo. Bonjour à toi, Patrick Eboli. Bonjour à tout le monde, voilà. Alors, c'est l'heure de votre émission à chacun son tour, comme d'habitude. C'est une émission socioculturelle qui reçoit toutes tendances confondues des gens pour vous. Mais aujourd'hui, on n'a même pas reçu un musicien ni un comédien. Sinon, on a reçu pour vous un groupe de politiciens, j'allais dire... Les peuples d'abord, ils allaient c'est l'île Oyobaza Awana, République démocratique du Congo, bango ba memaka toujours soutien à bango et pas y a chef de l'État. Donc ba zali vraiment ba frère y a IDPS comme Oyoboyebi vraiment et avec une des tokosola politique en général et puis to tourna comment ba fonctionner ka. Donc avec les mamans, ba zali accompagné na président Claude Azali titulaire y a le peuple d'abord, de tokosola makambo eteli ba mama, comment ba mama ba vivaka, comment agira ka ba mama na cellule na ye. Et surtout sur politique à l'air oh mbo que j'ai un peu bougé sur les plans politiques tu es bien moi ba mbilinga bingeza ba ngambo ya bandeko ya coalition cash FCC na ngambo ya INC partout donc tu me ka ko lobelango avec ba invité na biso voilà je suis avec et je le salue bonjour monsieur Claude bonjour maman journaliste comment vous allez toza bien makasi avec Fachi Béton Tokutu awa na cellule le peuple d'abord particulièrement na ba mama o ba accompagne ka yo bengi bo ligue des femmes tento e ba comment gérer ke bela ba mama boye puis ba difficultés za kanini de l'entrée de Jemba moro difficulté comme telle ezalakate na IDPS biso to mesane déjà IDPS e bandi le lot depuis 1982 toko zala na difficulté te au moins ba difficulté sur le plan fonctionnel là toko zala ba difficulté pour na ba posa mais difficulté à ko diriger makamusu ezala kana ngote comme structure ya IDPS ligue des femmes ezala kana ba dirigeante nango bazo diriger ba mama ezala structure e bandi na niveau national bazana représentant du présidente nationale ya ligue des femmes de l'IDPS présidente fédérale ya ligue des femmes de l'IDPS présidente sectionnaire ya ligue des femmes de l'IDPS après présidente cellulaire ya ligue des femmes de l'IDPS Maintenant, dans chaque structure, il y a un dirigeant bien qui est comme un pour diriger. Parce que tu as un Mibeko, tu as un statut Nabiso, tu as un règlement d'ordre intérieur, tu as un selon statut Nabiso, selon règlement d'ordre intérieur. Vous avez vu que l'IDP, c'est un parti où il défend Mibeko. D'où tu respectes Mibeko Nabiso correctement, tu as un peu de temps pour Mibeko Nabiso et Sengibiso. D'où là, il n'y a pas une difficulté. D'autres difficultés qu'on peut avoir, elles allient sur le plan fonctionnel de la vie sociale et abattu. Vu que FCC, FCC, oh, a nyokoli biso plus de 32 ans, a lingi kompe sa peuple d'abord vie à médiocrité, vie à passi, de angol ba moi passi wana, na babiloko ya moyen de vivre, vie sociale, pona ba mama passi, talaka tozana ba mati, à troisième âge, bazo landa, baza sima fachi, ba puye fachi, ba vota fachi, pour que fachi bongi se la bango vie, même ba mikolo na bango ya suko ezala bien. Mais FCC azawana, azo déranger, azo bloquer. Merci beaucoup, Toko Mawana. Tomoni représentant si ba mama, maman Zali Awa, est-ce que c'est biso, comment j'ai Bela ba maman bazali sima na yo. Apuye utaka wapi pour que ba maman ba tingama toujours na selile na bino le peuple d'abord. Ok, merci maman na maloba ndengo zali ko pesa ngai. Na kanisi te a okuti biso to zali na selile le peuple d'abord.
Oye lelo ezali jeudi o mukolo na biso ya Ligue des femmes. Nde na yango to sepeli to yambi na nubino na komo na Yesu. Bongo to zaliko ya kokamba ba mama na biso. Ndenge biso nzambi azaliko pesele biso mayele ya kokamba ba mama. Pote oyebike biso ba mama ute ne bandeli. Nzambi alobaki te bongi te mobali azala ye moko. Esengele na sale la ye musungi. Nde na yango nzambi apesi mwasi mayele ya kokamba loko. Lande tozali kokamba ba mama na boboto na bolingo pe na busolo ya kotalisa musala na na biso. Olobi ke yo zali presidente na na bango ya Ligue de jeunes ya ya Ligue des femmes plutôt ya c'est ya peuple d'abord c'est l'île ya c'est l'île le peuple d'abord. Ozalara yo moko tozali na bande comme susu ba ba formaka hiérarchie wana. Na zalinga imoko te tozalaka na comité na biso. Tozali mama présidente, vice-présidente, secrétaire, trésorière, ainsi de suite. Nde tout ça. Mama, vous êtes déjà dans la carte politique. Ou est-ce que au banga raté tant au mikoti j'ai dans la carte politique, ba danger ko ila lobby parce que ba mama mi banga politique mais otomonyo au signé viage au signé kozana pour ko se lancer na politique. Au banga raté. Bon, mama, ce qui tozali kokota na politique to tozali kokolobe la politique lelo ezali pote mboka na biso etombwama ce qui mwasi atelemi mboka etelemi pote mwasi nda yebi lolenge nini ya kokambela libota na kati ya ndako nde yango sang tozali komona mbiringa mbiringa ezali komonisa makati na bamibali nde yango biso basi to telemi pote to simba president ya republique na mikaba to telemi se pote mboka ekende liboso bino bato bolopoto bolobaka te indiquer une femme syndiquée toute une nation et c'est pourquoi yango biso ba mama to telemi to kokotikala na simate. Ce qui le président de la République a sali des centres souhaite aller visiter bino awa la Ligue des jeunes y a le peuple d'abord Ligue des femmes bolimbi sanga y a le peuple d'abord souci na bino le koni bolinga sala bino la yayambo. Yayambo pona président na biso tozali ko tombele ye nanu makasi na nzoto pe tozali ko senga bwanya pe bososoli malamu na sima soko akomi awe pae na biso tokotalisa ye mbeba nini ezali kosalama na kati na mboka pote akoka na ye kobongisa yango bongo na sima biso tozali na bana toboti na biso bana lelo bana bazali na misala te lelo bana na biso abazolo baba kuluna bazali bakuluna pote na ndako azali kolia te classe ezali te tale lelo likambo ya kokamba président de la république a tie gratuité de l'école mais babebi si yango FCC azali kolinga te ke eloko wana esalama lelo biso tozali na misala te tosepeli tobeti maboko pote gratuité ezala bana na biso batanga bawe bazali na balabala bawe bazali bakuluna bazongisi le banc de l'école mais tala makambo FCC azali kosala nde eloko tokotalisa président na biso pe na biso pe bama ma totombo ma na mboka Congo na kati ya mboka Congo tozali pe na ba mama veuve ba yebani te na société congolaise bazali kofuta mate et c'est pour cela biso tokozala na présence soko akomi kutwa tokozala na ebele ya koyebisa ye mama na ngai. Merci beaucoup retenez que ezaki maloba ya mama Anto azali bongo président ya présidence plutôt ya Ligue des femmes ya celi le peuple d'abord tozongi na pas président président tolingi toyeba kalaming ti awa président te ko lancé sur ba autaki ko annoncer plutôt ba consultation pe bandaki de comme presque à la fin donc toi ba consultation ya président de la république ezali pona pour quel enjeu consultation à président de la république ezali pona bien-être ya ba tout congolais pourquoi ce que j'ai discours ya président na par la première partie à la kisaki les points de divergence oyo azanango na bande ko oyo ya FCC na point de divergence alobaki président linga ke tout congolais azala na kimia papier discours tozanango awa toko tanga soki muto so discours wana ko tanga ko mona président lobi les divergences que j'ai avec nos frères du FCC ezali soki to lingi to check kimia mboka mobimba bango balingi kimia te balingi kozala na ba groupe na zamba ko buma batu ko torturer ba mama ko violer ba mama ndio monina ina ba mama boye ba mususu wa baza ba victime ya ba viol ya ba muyibi ya ba torture na bandenge na ndenge imaginez-vous okokuta mama ve ba botele lupango par muntu FCC
bazai belé awa ba mususu ba mimbali ba buma bango na makasi. Et comprenez des choses comme ça. OIF, c'est ça, ça dit. Tant que le président le dit que Kimia Ezal. Pourtant, Kimia Ezal, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Pour na kimia ndena sepelaki ke to vanda na bandekwana to balana ki tena ko linge lokote mais osepelaki ozalaki déjà ezala déjà ko komi ko tsala kati loko yango bien que baby yango changé maloba banda e bandeza première fois na loba na micro oyo na loba kakaka to zaki na fiançaï comment na ko bala mwasi azana makilana nzota lia bato na famille na bango soki na yekaka avant bala mwasi batunaka Natango tozo banda na pembeni nazo tale pe ba bantu ya pembeni bantu pembeni biske mwa shana za alia batu deja ngana kenda kobala ndoki nakobala ete malgré wana nako mibenda malem netawa ya malem ndeto solidaire na mibendi na ngai avanda na ye azama sima namuta alia batu azana makila suka ya ko le disusu ba wona kobota na ye lelo IDP so na maloba ya secrétaire général Augustin Kabuya bolansa ki opération moto e bandako est-ce que biso awa to bino na celi le peuple d'abord bonjour ko exercer opération wana to bozali na ko zela bandinga so banda bino bozana sima biso to zozela te IDP se lobaka makambo ya hazard te talaka ba mamonet ba vandi awa tuna mama président msusi o na sima tuna bango bazami balé tuna bango ba yebisa yo un groupe ebele baza a baza ba veve tuna bango mibali bakufini bakufi ba mususu babumi ba mususu batumbi ba mususu bakufi tension ya atali mwasi atali bana akoi tension akufi mena charge etikali nana kozongo ba mususu po mona bakufa na peut-être en la série ya président Mobutu mais be lati kaka FCC te nata Mobutu bakufa te so bakufa bango nyoso nata Mobutu nata Mobutu Mobutu akufa ya combien d'années mais dès au moment que mon tabumi batoua wa eza kabila pendant 18 ans bah monsieur bah outil est à ou mibali bah kufukuna avlaliga boy nanta koyon kongongong fungola nanta koyon fungola boy maintenant mon tabumi lenga wana as abumi bat agé kovanda biso peto zolo kanda ko na yeto ye continuer ka ko garder ye c'est ça le problème mais tozolo kanda ko soki to garder tozolo kanda ko ndenge nini to komi ko lukanda ko na yeto ye ba avanda ka wat mon tabumi batoua tu as dit que Kabila est en Kingakati. Tu as dit que tu es en Kingakati. Tu es en Kingakati. Na lekisia ba mama oya abume mibali bangoyo. Ba mama oya nyokola. Batikali na bana o bantu na bazo boye la gratuité bangoyo. Mena komo ba ngoba bazo boye biloko président zolo kake kimia ezal. Ba mama ba kokende ki kingakati. Batuna kabila mibali na bango, batuna kabila pourquoi zo boye bana na bango batanga. Dango comme ça kabila akosa charger na bango. Po ba musuzu baza ah mibali batika ba mbonga pension bazwa kate. Ba musuzu baza ah barrière me balle batika na misala bazwa kate batika na bangona bana mama mboka wapi omona biloko ndenge wana mama bolingi président le bela binoto bazo bamba solo parce que binoso bo gangie ya sepela sepeli kolongo la président Kabila na pouvoir na basu na pouvoir ko benga na na mboka et ko poser dans un problème que mes problèmes ezali bino ba mama bozaja plus âgé makasi zate est-ce que loso abiki bosa la marche moro tikinga kati ndenge bozali ko souhaiter eh Patrick Baba boko koma Bisonde to botaki ye, bisonde pe to boyiye. Lokola to boyiye, to lingi ete na makambu na ye nyonso. Soko bolobi lelo ke tokende kikakata toko kende. Ata na makolo, toko kende ti toko koma, toko lala na nzela te. Bona president na biso fachi, toko kufa. Merci maman, merci. Pour nous sous ce mais biso awa photo solo la ngoka ke parce que elingi si pe mboka et toucher mitema iso ki si mitema ya bandeko ya IDPS. Maman chala mwana azali pe maman parmi ba maman langai o bazali nanga awa isika o ma to uta ki kolanda koyoka plutôt azali ki bongo arrêté azala ki kute pe ya bimi na kasho ya ane ya suite ke ayemba ki bandi momoko o ba parole moko ba ki ya manka ki respect na chef de l'état azali bongo Félix Antoine Tshisekedi yango nazali na kati ya
Merci maman président tant boka ki ba message ya ba parole abongo ya ki chanter c'est ki binonde ngi tant ke mokambia ba maman maman nangai esela ki biso passe po muntu lokola chala mwana akoki koloba biloko ya lobi wana te makomi na nzambe lobi boy ba maman mikolo bazala balangwa na masanga te na bundumba te na biloba loba te kasi bazala ba oko pesa ba bilenge toli baza kokota mabala sika na bana na bango est ce indication ni nezalik na kati ya chala mwana poto monique chala mwana lokola abini saka batu mutakala azaline na mayele te ozo mone lokwa nde yangwana e choqué biso ba mama tozali kofuka mabutu moyi pona ko bondele pona chala mwana lobe chala mwana azala congolaise te mais ce qui chala azali congolaise Félix Tshilombo Tshisekedi azali mwana mboka oyu pa bota mina misu ya chala mwana chala mwana yebi tata ya Félix ayebi mama na ye lokole ye bongo biso tolobi ba ye bakufa nyonso ya Congo batelemela chala mwana mwana chibawo mama tolandaki mama chala mwana lobi na ba media na biso awa na République démocratique du Congo amekanki ko ba keba excusez ezayete ezake na studio esika sa ki ba composition wana ba ayemba ki ba changer disons ba changer maloba o ya lobaki ce qui le là s'est présenté devant binu apresa a senga ba excuse na komba ba mama boko limbisa ye hey, tokoko limbisa te lisumu yanko balimbisa kate kasi bino bosambela ka bible ebisi biso to limbisa naka Chala mwana akimaka na kanang akimaka eloko nini oui mama olobi na lobi boy mama pona mama chala mwana za mukolo za ya lelote tozali ba jumo kona chala mwana ba vina ye ya malamu ya kobanda bandale pen boy ebi kak ya bunduki tozali peba mboka moko na chala mwana wana donc oya salita lingaka ya kusali susu na ange na biso oya kabamboka na mboka na za chala mwana biso ba mama tolobe boy popula chala mwana abota mana mwasite merci beaucoup merci Merci beto toko kufa po fachi beto zabe pesa ke boko njoi president ya liboso ya kofandi sa nzambe na kiche za li fachi beto nere biso to zaboy biso nyoso ba mama ya ligue des femmes
toza sima ya fachi beton. Soko kaka otumboli ba mama, otumboli fachi. Biso, viva! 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 De la République, démocratiquement au Congo et bien de l'État, bien sous humain, béton, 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 béton rouge, éclair. Merci, merci beaucoup, merci. Merci, merci. Merci. Merci tout le monde qui est maman baza tellement fâché na point au kutunga mo na mi bangi donc son ala ki son ala ki maman wana na mitse na place maman wana ah wana ebite maman balinga ki ba kata kata ngai mais sinon ba maman va pesa biso ba bénédiction ba maman va pambola ka biso ba maman va pesa ka biso ba bénédiction solo ba comme comment dire biso ezelo moko ya malamu te quant à moi na na zelo kolobate sinon na pesa maloba président va que to to clôturer na président. Ba mama bazar to kino sabotiko par rapport ya ba propos ya mama chala mwana na o ya yemba ki bazaki contente te basiliki no sonde bozala ndemiso a na kati ya biza télévision président to conclure na yo to conclure na yo to ba mama ba souffler nga sur FCC awa mariage pardon mama awa mariage le rôle coup finango et puis ba mama bazar déterminé que le lota makolo inde marche de santé garati kinga kati ko ba ke papa libéré mboko na biso mot de la fin par rapport il y a émission peu à politique en général aux avec le kalamboko na biso politique en général ba mama ba sala déjà première démonstration ce que taliba image à marche ya samedi au komona bango nyonso net ba vandiao bazaki na marche. Les marchés de Pessi Bango et Loko Balamugina Tongo Bamelimaite, Batamolitikuna. Exemple, Nako Telemisabango, Mana Mama Telemanan, Potalabama Batambolaki, Antoya Muke, Antoya Muke, Zagia Wapi, Antoya Lekaboy, Antoya Lekaboy, Omana Bamama Batambolaki, Oyo, Baboyaki Makambo. Merci, Otalabama Wano Batambolaki. Filmer mama caméra ou autre senga caméra mama oh atamboli makolo ba pesie mbongo te ba pesie lokote atamboli yewana atamboli na nzela pona fachi mena banda kaka changu ti triomphal atamboli azongi pe makolo pona nini pona ke mboka esali nini échangé est-ce que tozokan duba mama kaka awa na kingakati aweza na komina nsele biso deja toza na komina kimbansek nsele za voisin na biso. Donc comment on sait les amis? Si Kawana bat ma banga ka, que ba danger ça kuna bino banga te boke ka bokoti ba mona vu. Merci. Mbokeza biso ya fachi beton. Kinga kateza nansele. Toko banga nansele ndenge nini? Mobuto azaki nansele wan. Ya sa muntu aliboso ko vanda kunate. Chisakari pe azana nansele. Tangu toko leka to pesi nanu, chisakaji mbote. To lobi biso to zoko makuna. Pe bembe ya president chisekedi aiza wana. Toko zona mulimu a chisekedi. Toke nango kuna. Tozo banga te milimu nyosi ya ba kongole ba kufela mboka woyo bandana ba kasavubu ba lumumba nyosi ba kotele ba kompanye bisoti epa kabila toto na ye tata na ye nani mama na ye nani mboka na bango mboka ya mboka nini village na tala ba kabila nini ataba lo ba ka bwana ba mama ba ko accompagner parce que toza en media okomaka kuna wo changer position kabila toko kanga ye turoyo ti turoto boyo yi toko ba ko kende na kabila anjima. A vanda na yena kimia asenga bolimbisi ya mabeo nyoso salabiso aboy abi mamboko yake ndeko vanda libanda soka linga vanda wa continue buzoba akomone biso na nzela na ye alela kasi ba kor akor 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 et cela te parce que d'abo signa ki abi mamboko libale ku farate. Merci beaucoup, merci bolinga kor bolinga kor. Merci, merci beaucoup, vous étiez nombreux à entrer et suivre cette émission. À chacun son tour, on avait reçu pour vous. C'est l'île IDPS, le peuple d'abord et presque à la fin de cette émission. Au revoir. Kati abenga abengana tobenga na molimo tinga kati abenga abengana tobenga na molimo tinga kati balobi bango tobenga na bango nono de Jésus te tobenga na bango pe na banzete te tobenga na bango tobenga na bango na sijati signe petition pour bango nyoso ba tendu nkola bazo to sa ko kozia mboka to signe petition pour.